Rémi. Acteur à Google les réveils. Oui, peut-être que c'est au moins. Ah, non, tu sais que c'est une benanga. Donc, faut, il fallait éclaircir bien à l'obande vérité. Que ballon la pour na bobo, net nga bon na okana ngoti na réveil. Bon là tu sona coniquer rana ndenge nini. Bon bête on ndenge ni c'est que yo côté batu ba mona yo. Mais apparemment les réveils bat ballon rapona besoin acquise bango plus na bango eza privé. Fallon, les réveils za groupe chrétien. Biso na réveil vie pouvez zalate. Biso na réveil vie pouvez zalate. Biso na réveil vie pouvez zalate. Omoni Fallon, kozanga koye bande zara liwa ndam. Tu as quand même ce matin la vente pena boye, tu t'occupes de l'icamo boye, oye pena bope sa mamie mbote. On a balolé loki. Au moins on sait l'effort, baloli pena longino pena iboso na e, mami bonjour. Bonjour. On laisse un mbote. Au moins bonjour. Omoni maman Marie-Hélène. Aza Mukolo, visionnaire ya couple réveil, c'est elle. Jamais à Olinga kaka avant nana mutu mo boye, accusateur moko boye. Akaka kwa kize baninga ya tika ya moso zo funda baninga yo pe ba funda un jour tika OK batu bakoki oloba mais batu na mutu za conscience na mabe oya sala voilà on est les rêves balongola to bango ya peut ba ko se le dire entre nous so batu balongola rêve ba ko za misa no so se balongola ba net nani balongo on attend ba ko mo monter on sa biste monter ba mi yebi zela. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité étant que les alliés pouvoir absolu. Na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo pe bambona nga bien ya on a préféré na sala nga vio Toyebi accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Maman na ngai bongola matoyi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour le poso ya nzoto na biso yo muto beta batampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit pakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami mpona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo Gisnovit eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami bona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. Voilà. Puis les amis téléspectateurs, ils ont plaisir, moi on a renouvelé la rango pena. Ceux qui l'ont dans ce week-end, lundi, moi il y a lundi, mardi on a vu que boza on a bosé là. Rendez-vous on a bien plein des acteurs, on a baksa. Les sous-bolingo on a bien au fait. C'est pourquoi je me dis son bino on a habité dans ces retrouver n'engeni. Sont ma partenaire fidèle, il y a émission plein des acteurs. Je sais pas. Là c'est retrouvé dans le côté nini bino mais peut ça rendre information correcte, vraie, nette. Mais votre molo bara falon bito di yamba ye lobane boye kene na boye atto kuni zaki bien te changer koto ba yanga ina pesi bino mbote na bandeko wona so bolinga ngate na bino bat bo découvrir émission plein des acteurs kaka lelo na pesi bino mbote nzambe abomba biso abate la biso concernant makambo belé zo le kala monde oyo tozo ignorer te koti na Congo eza partout nzamba épargner biso na bato pe batutu sami déjà na malade yango na bokono yango
Zambé a consolé, a guérir parce que il est le maître du temps et des circonstances. Il va permettre que les deux soient, le bouton est soyé, mais Zamba Sunga, il y a sur les cas, Nakinia. Alors, en émission, les lots, Bisso n'a pas de la tête au solara, artiste et comédien. Pour ça, l'effort, il y a promouvoir l'artiste et la Bisso, Nandengue assemblée, Nandengue assemblée, Nalobaka, Ose à la coco, Ose à la maman, Ose à la nani, ceux qui ont touché artiste et comédien, fallait nous tout dire à rater la yaka. Et ça le finit, gars, tu fais non c'est bon. Mais pour finir, un débat artiste était. Pas la kenda bon, gars, tu vas finir non gaï. Na recevez la parce que sur le finga, l'hôpital on va finir changer ma finga. Mais ne touchez pas aux artistes comédiens congolais. On a besoin, il y a au monde de musique. Nazo le baraton, on me dit pourquoi. Le Mama Ani, Boissa, les Davina, les Nadège Moyo et tout, qui représenter Congo. Attends, on va dans Hollywood, on est resté l'autre. Batara batalon, on va incarner la paix, le roi, on va casser la soupe, le roi qui va vivre à Kounima d'un n'engagement. Nous avons nos artistes Oyo, on a pour ça. Bakende liboso ba mata le pas de ba mata les sous na ra le coup mon ya mboka et ça la bien. Alors Lelo dans un artiste comédienne moko que je connais il y a très longtemps. Vi n'est pas apparemment la comprendre vraiment te abanda kuna to a umeli kande kuna. Je sais avec Nadège Moyo en fait pour na bandeko ba découvrir Lelo. Bon mon est tam suka la banzonzingi mais ba yé pena bien à s'exprimer face à ba fanatique tam so moi moki beaucoup dans la liberté mais Lelo l'un des acteurs le écoute à sans frontières écoute la rabino moko na sima moninga. Tu vois Nadège on va parler le même langage na Gédéon. Toko Nadège na personne na biso. Une dame à la terre ba piki mais qui s'exprime, qui te remarque, qui parle bien. Toye Bamakamune Nyonso, l'émission Allélo. Voilà, je suis avec Nadège. Bonjour. Bonjour Fala. Ça va? Oui, ça va bien par là, c'était Diana Yopé. Eh, ngai, bo babuo boza, ça va t'aider. Moi, c'était mon confinement quand. Naïe bisu ezara ola, bisu ko confinement na musala moya te mais do respecter ka 1 mètre. Oui. Monde ko de scroll maboko par rapport à la gel, tout ça c'est bon déjà. Ka fugola na mamu konjambo ka lobby, toute autorité vient de Dieu, c'est ça. Pour se protéger, c'est important. Alors, Nadège Moyo, Batou Balanda, autant tu as mon aura mig, mon autant tu n'as parce que le réveil maintenant internet peut-être par rapport au groupe Monsieur Soumna, nous prenons pinch ma casse, mais na bantonzi va découvrir déjà Nadège. Na bantonzi ko ça biso mo moké Nadège acteur il y a le réveil quand pour banda qui kuna to interna bisika no bisika bipai bileki boule. Na longo la lunette on a respect ta case il faut respecter bateau. Ko za pe kitoko la ki sa on a mis sa bateau tout ça. Bon, en fait, Ngai Naza Nadège Moyo Mantou, bandi carrière artistique en 2007. En 2007, wana nazala ki pa na meka ki en fait na vande kaka na ota na télévision na moni kaka babi au groupe évangéliste Kabwani. Et Kabwani na moni Alisala, président Alisala na pesi mbote na poto Sikazali, azo recruter na bon rêve et tout va pesi ma adresse. Na numéro ya téléphone existait que na numéro na bina essayer quand même. Na bengi basi nga yaka na bon rêve boye na yo na bon rêve na kuti ba moi ba tebele à l'époque ba Raisa Vambili na pesi mbote moi ba fait belé pe musu na yebi pe lelo. Ba Karine Massimo na kuta mo batmo kuna. Na vanga na sali test ba recruter na bon penga il fallait. Et na mo gata ba fait belé. Na kimi na nga le na kimi ba yebisanga ka ote papa moko boye a sala théâtre tatuka lombo auluka ba fi na kesu kuna na gracious kuna na bandika répétition parce que na mona ba jimo ba sa ba tundeni o mutu mo ba sepela na ngasko mona ndako na mambo na te o mutu mo sepela na boye mo bo ba teka batu na kimi na ba teka batu na tiki ba teka tout c'est-à-dire quoi ba teka batu bon muta sepeli no mobile mo ba sepeli la yo quand ne bokenda ba répétition bon ba tout mo ba te ba poto ba vandi mo ba ki ba poto ba na mboka ba ki ba lelo la ba moninga ba sepeli na nga sko nga na bina ateke o solo la paix na poto ki na nga pe déjà o solo la no pe na mutu nga sko bo mwana pe bele na nga be bandi bo été pardon na kimi ndele na yo kima et yo sala ke maman yo remarqué et puis maman isinga maman donc okobomanani c'est-à-dire okobomanani musala zara ba kisi ba bomaka batu boye ndi ngamu na yo vanda na âge à 6 ans
nazali so na ta télévision nando loba maman nga dans un journaliste dans un star faut na la section nini pour na sala msalo ma bi faut ça littéraire ndé ko sala que là na bandi 3e des humanités bah tout ça na deuxième secondaire école j'ai un belu et temps na ngengi ba bi que faut ça sur la test de niveau par rapport tout ça là ba cours de mémoire ndengai na excelaki et puis ba bin entre littéraire na pédana na pona ndé na bin dans ça littéraire na école littéraire ezalaki maman obligé na kina ko na école na te fona tanga ka ko ndé pédé ezalaki depuis na yo banda pédane na zo kize mais puis ndé na yo continuer na bandi mama na comprenez que c'est un destin donc Nzambe accompli na tâche na ba façon musunga na mona finance à journaliste le ko la yo boy falon mais Nzambe habité yo za bongo te yo sku bando te ya batu donc yo za artiste comédienne donc yango esala ke na bandi na yo rappeler mama te na boyo bo mamutu te na boyi ngani kindo kite ba kisi wana ba fiana ba kisi yo bo manani par après groupe ya na ngandi ya mwasa yo tala siko Marlène ler ba Kaboni évangéliste peut dire Kaboni Marlène na yo ça les rêves na mon grand Christian Shoga et Gete Ukola de ba sali les réveils il est au ça la que ba hôtel ba sunga numéro il y a Christian Shoga qui était à l'époque et puis là na bengi ba benga na binanga wana na 2007 wana kaka parcours non c'est ça na 2007 ne mbala moko na cédérer na groupe les rêves et puis les rêves na umele tena kuti ba ba film liboso l'ignorance tue là ba si sont deuxième film kale ba banda mona 4 moments na du rôle pe na bandi na rêve donc na bandi rêve so rêve ça 10 dans 9 ans ouais 10 mois comme ça donc c'est ça na 10 ans plus tôt on a cause na 9 ans na ba 10 11 mois comme ça donc na zapina na 10 ans na rêve donc na rêve bande la rêve na tani donc vous avez vraiment soldat ya maman Marie-Hélène Lota oui maman chérie que j'aime beaucoup bolobaka maman chérie j'aime beaucoup mon Dieu c'est pas possible oui tolobaka kaka bo balobaka pour tout ça batu to kuma banzambe te mais to linga plus moni ma bible lo ba moui nga mwa nzambe penza mwana les rêves penza veut dire groupe chrétien babi l'homme pris devant les mains de l'eau et il se cache c'est bon mama be o esala masama pa baninga ezala kate muninga longwa ki pona likambo muninga balongola ki pona likambo yo zo sepela faut attirer la leçon si o lingo de mes places no monde ke côté na zo mwa lipa na ngai mwa kwanga na nga sunga famille na ngai côté esalinga pe lelo na zala donc faut la kake mabe koko ya faut na mutema munene muto za na mutema munene nde akindaka liboso so za mutema moto ya okotambola atana ba misala bonde atana yo musala no so za patience te donc ne bito tanga ba chaîne d'accord tanga ba chaîne donc c'est donc mutema munene alors les gars va découvrir yo na Liane Tonzi nza maman Marlène za kocho na Tonzi eza penza ye so wana fona so na de l'ingrate so na lui pesa ye te donc na ko za mutema mabe donc maman Marie-Hélène non allez yemo na banduni ngazala trop ta akoti kutu suma casse koleka parce que ande komona kandi baninga so ndolela mutu pasi na jouer semaine mo na jouer na 10 films na lobby trop mais bato bando solliciter trop bato bando solliciter donc na ministre fana ebisa yo niveau azana nde na minto no banu ba film presque nyoso lika ba site internet aza akati donc à côté makasi donc avant de côté ngabi on a côté pas comme maman présidente ya phare to à côté kaka kutu avant de côté comme maman présidente ya phare déjà abané da kokota à côté déjà ndima qui pour un mot prendre saneti mabe maman zo boya ba bengisa ki maman Marlène Koboya ba et puis surtout elle est trop dure de caractère lingate boy mais par après ayo ondima mais elle a comme sous femme présidente bana so bana na yo o boya ndeni ya maman donc tu as déjà à ta combo et le mot était comme un peu côté ça surtout et match à nombre de vies abonnés aussi c'est un karaté kunda c'est un karaté non le la vérité non c'est un karaté maman non le la vérité donc bah tu as vu que son étude na vu la tiens Marie-Hélène na filmé moi attends moi 3D abonnés ba batida kwa ngai ba to mo solliciter ngalo ko comprendre que so ba tiens attends moi 3D abonnés ba ko batana site na fait nombre ba to ba lobela pe moi na ngoko ba to lobela pe ba to mo découvrir ba talent na ngai ba oh yo joueur boy ba mususu ka ba ko jouer na réveil le ba mo ke to jouer na bango mama pesa ngai ba to mo senga ye ba Nicole ba kata Marie na pour ça ne laisse semaine to banda et puis banjo kende kenda penza mais na ba site internet mais ça non signé ba contrat non signé na te kwande ça non signé te ya tsana za na ngana kena beta na zuma sans fana kena beta so c'est contrat za ma bete mais au dépend de kana na site wana bonzo lika mutu zo senga mninga mo este fallait ka présence no eloko wana ede mninga
ok te posa contre mais toi pour na bato nyonso ya mususu bafai na mo bazilanga na planète des stars fona leka parce que le na contre na chaîne mo mona leka na planète des stars ezate donc bafai no bazelaka nga awa donc na privé ba on est le mo boy donc ezaka ko signer ba contre vous allons bien yanga contre mo ya fa oh contre vous c'est-à-dire contre mo ya si on a signé contre mo c'est que ya ba yana biso mususu ba signer ba contrat pe ba ko regretter fallait pas na signer contrat oyo donc ils ont bien mais dès beaucoup ça le système il y a obéti à collègue na yo qui n'a pas collègue na bon quand même c'est bon ah oui bon et ça dépend il y a monté ma mutu la façon d'être à mutu et puis par rapport il y a oyo pesa oyo pesi pas par rapport au pays ba tableau contact. Okay. C'est pas dit que yo c'est des tableaux parce que bon nom toi je dis tableau c'est tableau il faut amter mama bé dans ce c'est des tableaux donc autant bon mais ça des tableaux mais moninga bi na valeur moninga na on a kangé awa te loko soit par exemple $20 te pour na ngaya soit $35 mo ba chawana mais comment na mon système yo na ba gag ba solliciter na jouer na ba gag mikolo ku na jouer na ba gag moi ebelé ba ninga ba benga na ba gag pour comprendre que moi j'ai na ngapi na ba gag et OK bien donc il y a grande scène en Asie la chose Zidane le beau TV na scène bagage belé pa na ye bande comme tout ba goga no bon ba tout super ba lemba na sala bagage donc na okenda na ngai so ba benga na kena so on a des moyo oza parmi bato ba ki ba longwa les réveils ba so acquisé trop que yo ndo pour la quoi fourmi so que on ni kukuti yo tui pa mami pesi rapport na bango ko to sekisi bango ti lelo na masu ala les réveils aux akaka il faut essayer bien bal boso bon en fait na leki na ba mission mais émission o eza penda ba tuna ba makambo eza yo na sepeli makasi omoni falon kozanga koyeba ndezaka liwa ndam omoni mama Marie-Hélène aza mukolo visionnaire ya couple rêvé c'est elle jamais aolinga kaka avant na mutu mo boye accusateur moko boye akaka kwa kize baninga ya tika ya muso zo funda baninga yo pe ba funda un jour tika OK le loro est très important message oyo to kati yo na mwa muki na bande ko nyonso ba artiste ba bi virus ya na kati ba comédien par coronavirus pesa kati ba comédien oyo ba koma ko funda bani ba ko funda te mais ko taki songi ko ba vie privée baninga na poto bientôt ngonde spécial to lobela ngo pito otanga ba kombo s'il faut na je continue na yo oui yo pe un jour au finir bon fa ngana réveil moi mukie bon moi na pas comme t'es bon moi na déjà majeur parce que na bota pe déjà moi na mais au moins ni emo boye na ba groupe sika mo ba lenge mo boye oloba ba vérité mo boye yo so ba bi yikambo sami o kasi to sa yo muto sa ki onti mais oloba jango lobati na kutu nga la prochaine mami na facilité te nga na ndo kana mandi na igeti fallait pas demander igeti kutu ndalo ba keneli ya funda ba tupa na nga te igeti voyager ke poto fallait pas me ça marela ke neige azani pour mutunga ndo tembo ene mingi yana nga ndo tembo za ki get mami ando za souvent ba répétition te ando ya na obanga pe ko approcher pour mami peut-être pour approcher la facilité ezaki facilité yo mo zo banga mais na prochain ba ya musuto za ina bango wana na ndo tambula na bango na zara na bango na ndo tambula pe na bango na tambula pe na Elise na tambula pe na Masimo donc na ndo za na bango ba za ba ya yo ka otama na ba yo ka oke ko funda to na funda ndenge nini ya ba vie privée na bango bon le tondo ba vie privée ndo sanga on les a place mon milieu professionnel je pense que mutamta na droit ya vie privée na mais apparemment les réveils bat balongo rapona besoin acquise bango plus na bango eza privé falon les réveils za groupe chrétien bato akolo ba ke les réveils za groupe chrétien te pour bato na kati mais ba groupe les réveils aza ma pasteur aza chrétien donc groupe na c'est là on a caractère chrétien non bon tembo biso na réveil vie privée za laté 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 nde tobai na plateau boye baye esa ndeni sikoyo kolandisa makambo lakisaka biso na batélévision bino baartiste comédien boza baéducateur à masse nous toye en fait biso na kotaka ta bafani topensaka que ya bavie oyo na bavie réelle na bino malgré boza na badevi mais na bavie réelle na bino boza rappelle déjà modèle parce que un pasteur sur alinga te faut y mon nom as un modèle et il y a beaucoup de gens qui ont na diaspora on peut juger bino ki makambo beli bo pesa ba conseil bino mo sala mais oui wana ba conseil ko simba mo sia motuté
côté la moninga poison te to découvrir makambo wana bote ya biso na ba vraie vie na bino ezanini Fallon elo nga kolo baki mwende to vandi on commence par soi-même elo nga kolo baki mwana monda aro na monda théâtre yo mabe koti mingi qui se koti poison koti ko sala moninga mabe koti ozo vanda pena bo vandi pena mo lali obitende na zabe na sala mutu tel mabe ekoti ya on moni ke lelo oyo elo na pesa nanu merci pene panzambe en tout cas nakoma lelo oyo nakoma dépendre na mutu te Mokambia association et tout ça ba femme donc un message na maman Marie-Hélène et là on a volé baki mami pour biso to no benge mami bato yo ba esimane ba benge Marie-Hélène mais biso to yo ke mami to no benge Marie-Hélène mami moi je l'appelle toujours maman Marie-Hélène biso to benga ke mami conseil la kopeso o mami pe boso ndo so sangate oh te tozoloba ndenge mabe te polémique te po wana za mama nanga ayebiki nalingaki mingi Marie-Hélène na ndoso esanga te Marie-Hélène azalaki mosusu po leketu aleka mpe na le réveil leketu aleka na le réveil tozalaka mosusu Marie-Hélène avandi mpe na boye mosusu tokute na likamo boye oya mpe na bopesa mami mbote omona baloli eloki omona osala effort baloli mpe na elongi no mpe na liboso na ye mami bonjour omona bonjour omona bonjour tikotayemaka moneke bana yango mpe bambote eleki mingi yango mpe biso opesi mami mbote mugo to sola na mameza na matanga ya pululu autant to zana ba sale batu ba opesa ka bambongo siko fatu kaka yembe abi ome remi ope pesa mbongo ti bazo senga bambongo awa yo po kuma na ba chaîne yo po kuma na mbongo yo ka Marie-Hélène kasi fonga na loba ne ka rapport télémati et ça la kinga bien na télémi pe na pesi pe na mbongo tant Marie-Hélène pe na lobi ça la kinga bien na moi ke mama pe na lobi na ki pe na pesi mbamoko mais des fois on pesa mami ko kaka Maman ayokaka de côté oyoki likamba mutu boke oyoki pe boke oyoki mais oui mami azala motema na te mami akoza imso ayoki on siko balobi na ye 7 minutes eze bele mba moko so zaki pebe na ete tanga zo simba téléphone azo bimisolo ya mabemba moko oh na ba chrétien vie privée ni lo ba yo to ba chrétien le nga na vendre fa na bike na le kana couple réveil na vendre terrasse mona on met la masanga makase en plein air et puis na zo bina na fi sa kashani ya kuba to finga kasha groupe donc do bana alors ça comme tabra kongo a mais la masanga brajimal ban so ezake so na kosa na ba to même so na hypocrisie mais vous na ko to ndeni loko bomba maboye na so na chonga na kopo maboye moi ba to amona ko sa malamu mais là ozo bimisa bon groupe chrétien quand na biso pe baloba yango groupe chrétien ni ba to za parce que berre pe salami trop donc les babengi Marie-Hélène ne déjà mela masanga to mona ki ba plena mela masanga libanda siko ba ni akota na vie privée na ngate na akota parce que pour na kasha groupe na ye il fallait muto na benga mama na ngai d'accord mama nini ne déjà zo mela masanga ba plena ba ni pour na bengi Marie-Hélène pour na sala pa Marie-Hélène pour na caractère ya groupe Fallon donc ngai batu ba kokyo loba mais batu na mutu za conscience na mabe oya sala pour les réveils bini balongola to bango ya to ba ko se les 10 entre nous so ba to balongola réveil ba ko za misa no so se balongola ba net nani balongo on attend ba ko mo monter na sa biste ba monter ba mi yebi zela malembi na surtout là o to longola na sima o lo eke awa lo o eke na sima na bango nyonso muto alongwa zate mami na benga 13 personnes ko moko to ko se les 10 entre nous tout ba vérité mais zela ba Nadège bazala na le réveil. Oh. Pardon, Nadège, Renate Ndaya. Renate a passé par réveil, Renate a passé maman na groupe. Renate. Yes, Masia. Maman Tete Yondo, copine d'amour, copine chérie. Tete Yondo. Benga déjà Ange Bola, Ibisa Marambango Yango et Banzi. Ange Bola. L'incarnation de la simplicité. Ange Bola. Nadège. Oui. Rémi. Acteur à Google les réveils. Il y a peut-être qui sont au moins. Non, tu sais que c'est une idée. Rémi, tu as un groupe. Biso, tu as parmi Bana, Biso, tu as qui le so Rémi Baïroya. Rémi a un bon acteur, je te jure. Tu peux pas imaginer. Rémi, bonjour. Tu as toujours filmé bien, bazam, na réveil, na Rémi. Oui, un bon acteur, bolongola qu'est-ce qu'on peut. Au bas, l'ongolo d'Indéni, va makambouna Rémi, faut que le vérité. Ngana vanana Rémi c'est mon déco to vendre après to sola to bengana ye
nga na yebi kutu te Rémi o Rémi alonga mpona boye o Rémi balongola ye mpona boye nini mami azalaka motu mo boye mami aza motu mo boye tovanda boye okovanda boye yo neleji olati o yo tomboki bachie na makolo boye nini Rémi yo tika longo mombali mombofongola babouton awa nzoto nyonso emonana boye nde olata ape sengle te Rémi olomema basaki boye nde nini ezali bongo mami andoli bane bongo Rémi nga alinga bongo te na ndenge esalaka nayebi te baseri yango on dirait ngai nazalaki 610 naza 600 moya 1 mois mpo na ntango nomona rêve moto azo ba 600 okwanga aza te nakombo nzambe na oyebisa moto azo ba 600 lokwanga na rêve aza te nga nazalaki moto okokosala physique te boye zonga ndako 1 mois osalema zonga ndako 1 mois okosala examen d'état boye oyebisi te orate tournage dete shoga à l'époque zonga ndako 1 mois okote retraite zonga ndako 1 mois donc Rémi nayebi kolongwa Rémi non Rémi par rapport à Badur na Rémi avait dit que alongwa les réveils parce que bino bato les réveils bino bato les réveils pour mon qui est na chroniqueur moko que je respecte pour mon qui est Nanzela alebola tsi chroniqueur on a soit disant à KPD or hasard marié tout ça un exemple moi je travaille na Baraka Télévision na ça la nouvelle tendance et ma relation amoureuse n'a pas mon chaîne par rapport à dépend parce qu'on est ngwana mami moi le conseil pour ngana pe sa maman Marlène mami aza na motema ya kibo mama mais ayebi koloba na batute c'est-à-dire Marlène na yeba koloba na batute ngana longwa po une fois ba mona ngana papi mboma oh oui elo ba longwe la ngana ba mona papi mboma c'est-à-dire ba mona ngana papi mboma za vie nanga au moins la chroniqueur de tiboto kutana na yo pe lelo oyo soto kanga na ba vie wana ezaki a vie nanga yeba na vie nanga boye na boye na boye ezate ke soki oyo ka vie wana na ikomo ko boye tezela Rémi malembe Rémi kuke no mulai makasi to ke no malembe non ngana ki mulai makasi yo nesko go mema mulai départ na ngana le réveil balongola nga po ba mona ngana papi mboma sani po papi mboma za showbiz ngana ko to ko za na ba na télévision zela papi mboma c'est non marié oui mobali ya PM je pense hein tant asa moi na mona na ndako balongola ki opona ye parce que ngoko na B1 parce que chaîne non wana ko BM tu vient ngana banda so na wana ko BM te wana Congo web oh wana ba serami no ole kana RTG wana biso toli kana RTG alors RTG à l'époque na Congo bando yo kana te non eza question ko yo kana te ko yo kana bango eza ke biso te le problème eza ke pas Marlène aza maman ba mona ka yona papi mboma Marlène ngaza bo défaut na ezaki Marlène ezaki mutu wana soka za muta showbiz c'est-à-dire explique-moi showbiz eza sous forme que garçon wana bimara na balinga ni mibali soki oza bongo obusa na pembe na ete d'accord soki oza lesbienne ayoka oteke bamona ki yona mutu intel boy OK ta falon biso to na les réveils wana to supporter elo balongola ki yangwana elo Marlène longola nga yangwana bamona ko na papi mora yo za ki kotanga na koti na rep boy ndeza ka mercredi okota boy Rémi boni bien boni ba relation na boy na boy relation ba papi mboma boy na boy na balki atel maminga oui ba relation na ba bien onga na loba na yo respect za te boy na binga bi mami na sali suni oh boy kende fana no intermen anda mami bit ni ngane mna lobi oyo ngana sana yango sala bikamo yawe sembola loboko na yo na bomoi nanga yeswe tu es assez longtemps demeuré sur cette montagne oh sala bikamo oh papa sala bikamo papa na lola sala bikamo na lembi situation oyo ngana sana yango sala bikamo yawe sembola loboko na yo na bomoi nanga yeswe tu es assez longtemps demeuré sur cette montagne oh salabika moi papa salabika moi yo lobaki vous me servirez moi l'éternel je vous bénirai putuna moi na vula na hiver na été na salela kayo na umeli pe mingi na poste salabika moi
bakotuna ngai wapi kofulukisa moya ngai papa ozali wapi esala bikamwa revois ma situation papa esala bikamwa bato balobi nzambe nanga na lipongi basusu balobi nzambe nanga ke voyage tolonga na yebi olalaka tonimbaka te papa nga na yebi yo nzambe nanga oza omniprésent yo ozali partout posa nanga ezali opasola mapata na mona bénédiction nanga en life papa sala bikamwa yaya nasimba lipamboli nanga na tato lelonga poste yango ezali prophétie certainement ekokokisama na umeli pe mingi na poste sala bikamwa ekokokisama tango ninyo sembola loboko revois ma situation yaya na ngai sala bikamwa Daniela consultaki prophétie ya Jérémie délai ya délivrance ya bana Israël ekokaki Yahweh akotaki mabondeli pendant 21 jours et les premiers jours ya nolaki sala bikamwa revois ma situation yaya sala bikamwa ngai mpe nakoti mabondeli mingi nakomona elembo te yango ninyo sala bikamwa yo ponaki Gédéon nakokangola bana Israela papa atiaki bilembo mpe amonaki loboko na yo ngai mpe natia bilembo na baveye jeune priere papa nakomona eloko te sala bikamwa boleti sene konike wana ndenge nini remi boleti sona konike wana ndenge nini bobetongo ndenge nini seki yo koto ya kote bato bamona yo po biso toza ba relation na biso ya mutu muso pe muso otambola na boye mutu ba suspecta quand même so akoza pe lesbienne mais ça baba balo mabe me bakuto na ngote bakolo babongo so ezena ngo likamo oyebi ke je m'en fous mais bolongo la kende kolongola mais en tout cas na lo bano falon kolongwa ya remi balongola remi ende kutanga ba suspension mona yo bo remi ya kasute OK na yemo alongwa remi mona na sute boye baloba ina nini donc faut ndetsa zaki fallait éclaircir bien aloba nde vérité ke balongola nga pona boye ndetsi nga bongo na yoka na ngo tina réveil na kombo nzambe na yo ngano remi ya kasute o auto barola malonga te pour la Nzonzing, tu as combien de Nzonzing? Rémi à l'époque, Nzonzing a zélé. Ah. On a combien de Zambé na loba. Oh, Rémi à l'époque, biso ne student sur la Nzonzing. À l'époque, tu es na Nzonzing. OK. Donc je ne suis na Nzonzing. Nous Nzonzing doit plaire parce que série on a biso na réveil. Tu as un contrat na producteur JC Song. OK. Les réveils ils ont un contrat donc tu as la film après donc après une semaine. Donc normalement on a le quoi 4 films. Producteur a nos la bien. Biso na réveil c'est une équipe ABC ata ozebele tozomuki parce que j'avais un groupe de maramba moko e futa ba salaire de futa ma oh non il biso falon na tuni na excusez-moi yo futa maka na bande ko futa ma na futa ma te par rapport que le groupe moi mambo belé ça mais so ya muki koti na zanga ozwate na zwaka mais à l'époque groupe ni to banda ba moko première année kaka de bandiana kutunje ba moi ba gratification bandi maman décembre ba tozo ba sac ba loso ba carton ba soso ce qu'on les a bon apparemment départ Elise puis les refait un mois tenguli bata ndengo but comme ba gratification ma bébé si la mutando branché muta branché ba tuna ba makambu ezai marelene ba ko benga marelene ndeti pa aya usala puis mo na Chalina bien pas Alberto kuna mana talité papa mwana o na moni na tana mwana o
contrat na nga Marlène contrat na Fallon bige papa contrat oh nga na ko sango mais na déjà ko sango bien na déjà o sela ngiloko papa a confiance na bando salango par rapport na vandika boye na ko monte faut ba longola longi na nga na nyinyo faut ba ondo exiger ba cacher ya ngai moko personnel boye mais muto a coach ki parce que yeki na makasi nto ba ki ote ba ki ndi Marlène à travers Marlène andi ko pistonno biso nyoso za na réveil wana apa ba ya ba Christian Shoga ba igeti ukola ba skido ba yaka oto kutana biso nyoso Marlène Talexi biso ke mabi omba zalaka Marlène Talexi biso ke Alberto azalaka Alexis biso ke Chelne zalaka Alexis biso ke papa de vous zalaka muto bo existaka to yeba kité to yeba kité yim Talexi biso ko Elisa longo par rapport à l'exigence ça va cacher tonde bola ti ça qui est mamba ba lesbienne entre autres ba le temps ba lesbienne ndeni ya et ça que o ngana yebi nde on a biso et comme qui il est to ça ba film hein ceux qui avaient 14 heures depuis on va tourner il faut poser 14 heures parce que moi était papa za ndako faut papa bima papa zone sabon non papa bango oh papa mbali ok papa za papa fabima papa fa zone sabon papa fa sala boye et ben est-ce que comment ko handicapé à moko to za batu ozo ba grâce ndamba sali grâce nga Fallon nga na yebiso loko na lobango nga na marque déposer na façon nga parce que nga na réveil pour bato baka mutu pa bima le faza principal fa nga bimi na principal te nga na deji moyo lelo na tane deji moyo mo be nga ni ma mamso be nga as noir mamso be nga big borlin donc na bimi na zala principal te na jour to principal mo libana na réveil na jouer principal te na jeune comment jouer principal la film ezoya donc la série on hôtel condé ni mon maman ya non hôtel coloté par rapport à série wana maman ezaki ke biso par rapport à corpulence so corpulence tengi moi na que je ma jeune fille quoi camarade ma simondeni à l'époque oh non je camarade ni ndeti ya camarade jita be ndenge nini ngana na zaki sanga ta mon kelelo ku to kenela mati talon na ngai na misali na nga boye camarade peke po dernièrement la fille mo to le ka awa na site de on a biso belvi na je camarade Ursule mais na banaka leki mwana lelo na kompe ko je filme camarade Ursule pourtant la petite banjo to ko la to fond bilongi pezo ko la par rapport na temps na fona jouer moi mais non maman cacheté yo maman makambo cacheté ndekola comme ko ça ba exigence bongo koto nga na kotisa yo fana yo meminga place on de singa baro yo muto sala ngo publicité na sala publicité comme na mo loba ke falo ni mo to menga fo bisanga caché na nga moko falo ni ndebo fona signer contrat falo ni des aboye nga moni lo na fe longwa bani donc muto mo luka caché na ndenge na ye moko sikoyo o comprendre parce que mambo bakizaki mamba ki lesbienne oremi alo baki ya hotel ngwa pona makambo wana kutu wana ba rumeur bande ko bima même maman na biso so alingi mutu ko sano ba jeti na yebiso mama galen so alingi na mutu boko bando ba makambo ko sanje cha yo kata yo kakane a examiner makambo azama yele moko bikambo ko maneti mami ko vanda ku malongwa pona ngo koto lenga na biso mo kolonga na te wana so kolonga na bakosi d'accord te balongo ba mama na te ngana eso par rapport makambo na oye biso leko mama oje longe longole yo sa ya film mo boy to sa fallait de quoi yo intervenir banda ba ozele sa malonga te nde toteli ke Patrice bazaki en te film so mo signorine Musafiri azai wana akobeta pelo ko beta ngwa simba film na titre no zaki le quoi titre mo nga joa pe na ko marata baboye ba babomaka ngai boye filme wana ba Fabrice de bata bakisi banini makale na teka mwana naenda mwasi wana kola ma pas intervenant na film ici l'intervenant te filme wana kombo nango et nde bato ataka soifé na ba mbongo donc cupidité titre de cupidité de kola mustignorie la frappé mais de ko suko azo zela ba benga kena ba filme ba benga alisute oya répétition yo so yemi pété mutatu na raté na si otala na comprendre yo mutu musubo omone le quoi ça faible omone mutu so mais ça na obeta bi no mutu na mo ka lo ba mon notre mon guilé gol le grand charisme abaka na deje omo so beta mais ça obeta mutu place moko obeta kai obeta kai ko musu so obeta pe awa asabitia de na passe wana eso no suta eso obeta ça no beta awa te beta puta likolo les a comme mami abondeli azo bomba tala tozaka moni TVO tozaka franche mais franc
nde toleka na TVO yaya toboyi na biso toyo kokosa na yo mais conscience bakosa yango te baza wana tu balonga les réveils za la ka barankine que non okuta na place mo etam su bosolo te yaya même tu ato za kino proche à maman bosolo les arrêts sous tes arani falon au monde des abou na ostepela ba keso tout na penda za bien sage ça ma même ma casse maman za entouré na batebeli mais bana ya ye moko mo misika misika yaya nana sangisa ngai pona ba bato wana na réveil Marlène ne ba bato te Marlène na sangisa to message to mi famille de mon famille réveil muto sangisi biso to yesi ko monyo pesi mbote te falon to za bato muto sangisa biso moni koto boli mama na karalenga na entele na bino ko ta ranki na mama on a côté ranki te ndeti Marlène za na ranki na bato te to za quand même Marlène na vandi pena boye to kutena likamo boye oya pena bo pesa mami mbote amona baloli eloki au moins on sait l'effort baloli pena longino pena liboso na e mami bonjour on laisse mbote on mona bonjour balo ba bien ba msu ba ko démentir que ba makamba sala ba luka moye mama limbisa pour nini mami za na ranki na mutu te ezaka surtout ka ba fandi wa tele fingi laisse nini ya ndako nini na ngoto vana ta ba mama ba boti biso makambo ezanga mama no kuta bota ko gangile po bi mama o mutabota ngate mais ata beto filmu ozomona ni mama so ba gangi ezika mo lati alobanzo bimisango zo banzo to mama na yo erreur mama oyo ba kyoki na ndako mama lia kite mukolo wana yebi yo mtolesa mama alobanzo ma ngam na lesa kayeti wa mwandi kunda sabe ngam na lesa so ngate loko te ya so ka zai bon faire avec kufa ko idée na réveil Marlène idée na réveil c'est Marlène ba idée non c'est cartonna attaque des pour évangéliste Marlène après le lope biso pa on kotisa biso pe le loke on peut je peux appeler idée venir après Chabani là-bas un Nigérien africain hein ba pesi ba idée simbi ya ba to aka mabe prince ba ngwana ta ba ke ba poto na mabo wana ba Fabrice Mbala ba ke ba poto na mabo wana OK prince ça tema finga maman na yeko sage te so simi Marlène no simi prince a solution na mutema ne ozate parce que ba oba yana sengisi biso yo ko fingiye to komi côté mo boy to koti be fala to zana bo ngana ndeko na mo to zana yo obokola ngana ndako na to vanda kana yo na zo mama na biso to vanda kana yo mutu mo boy aleka finga pendo santi ke mutu finga to komi côté mo boy mutu ana peso mbote te abude alinga tel yebo ya yo zande on se pia nango ya mama kuto za kuto biso ba jeune fille ba jeune garçon ba jeune fille mais mama ya ba sala ta semblant au sanité ngapi na faina ngapi na problème no te zanini na problème mutu te fon nga ngana rankinte po mutema na ngesuka kama be na ngana rankinte ngaso rankine ko bundalia tournage ba to la musu balonga to kuteni ba tournage to jouer na bango OK rankine eza suri rankine ba bengana ngaku to rankine te po to ba na nzambi rankine ça te zaka ke mutamta se discipliner po Marlène ko to finge bonga ça c'est bien muta pesa lipa l'exto lelo mukile yebi yo mukile yebi oyeba na hotel bazo wanga na lelo oyeba te po bazo ke sa nzonzi ba mono na kupana ya Marlène lelo ko sa nzonzi onga na intel obike oza danger ya na koso te moni mwana nyonso so reconnaître société et au seul le côté on te moni ba tout ba seul le côté ba msu ba kelu ba groupe ba koti ba mosala ba msu petit le ba position ndeti bana o ba za matanga ba ko matanga fula ba to ate ke non mo pa ya ka sali groupe mutu ba sa ba groupe to zap ya susi moni mama ani mama bisoni na ça c'est bon ça bino kaka pona stepe na ba msu da ba bon stepe na mama bisu bazonga ba ya ko revendi bazonga to boina oh quand on dit basala groupe simbi te oh ukaba ke luka baguba ko mususu ba msu ba basala baguba ke kota ba ko musala ba ko musu tama beta oh ya tina to tina bana batu wana bona esu mususu ba okona na bango bana batu ba ina wana ba esprit wana te to boine biso ko se sombo ma beba ngeta masoele kana raven na 1990 ba ko betela bana batu ya ngana falon ngana ne terete bolongolongo na mituna bino boyebi ba vérité boyebi ba vérité na ba côté bokenda ko finga ba Marlène bo fingi mama Marlène batu ba enregistrer bino bazu ba voice bazu oui keza ngona des jimote bo comprendre pe keza ngona des jimote mais loko bolata kombo bato ngana na ngali banga te ngape so na funda bino ngape ba funda bo biso makambo ya kate mampe ya mutu mo isi mami na déjà stela pe boy mami ba siliki ngasiko na koma na boy mami ako silika na tant que mama na vai na akabu asilika siliki na lekisi na déjà pe na ye mami na ya nda kuna mami likambo ka keza ibongo te zaki bongo
toi c'est ça qui bon limbisa c'est ça qui bon limbisa so na moi na sentir que na coupable mbala mona baka mami limbisa mami na loba kiango po muno so lo bilika baka na baki ngo bongo te ezala bon na bena bongo te na baki na ndenga mabete si on a déjà analyse non ça na théâtre le lobino ba jeune analyse nous ça na théâtre est-ce que bozo préparer relève peut-être on bozo matabo comme na ba niveau na ba équipe ya ba ndeko ba tali kolo ba tout musu pe bozo préparer relève na bango vous êtes des modèles vous faites bien votre travail et ben oui mais sauf que musala ndé loka bat ba loba ba fait le théâtre ba ili kindumba ba fait théâtre te kindumba makamaka te ba parce que tout le monde est beau ba bi boko bandumba ba qui les bien tchétchéri et tchétchéra tout consort ah oui mais na kolo ba bon ngana nous na des moyo c'est ma passion théâtre c'est mon boulot dans notre travail nous ça ta pas théâtre na bini ba balé na sima théâtre et on te font lenga ba balé ceux qui n'ont ça ba business théâtre za ngai théâtre primordial na vie na priorité théâtre boso papa lobi ke yango suite tala falon omoni loko yo botami nango na nsoto za ine kotika ngo na facilité ta za problème ndeza bombala ko bano ana bali yo siko na moni ekoki ezaka deux choses soit les bo vivre na ki chéri otamboli mabe akanga na ba 12 c'est-à-dire ba jam tuna sema ko likolo ndeti ndenge nini oh tu veux expliquer nga bien nzombe na bible ele ka passer les sons excellence ba terme na zoka na bemisa mikolo na oye batenga ko ndaku nzambe ba 12 tuna sema ko likolo 12 ovanda na mobile no tricher akona ba appel mo suspect osala mabe mo bo comprendre pas que moi sinanga abanga ngate écoutez qui nouveau écoutez qui ça ba n'importe quoi donc aye ba écouter ka ça mobile de mobulu à la portée de tout le monde suffit ça na mbongo yo kitchane pisa nini caleçante d'accord donc ba fait être mingi ba dalaka caleçante fait et bele ba yo bébé c'est so mutalo kasi ba ye bongoti o ba comprendre mso te ba nous te mo be lo mo be équipe mo boye ba ye wana ba ye ne ba muyaka mo fixi ba ya kanyo c'est là ka mo ko lila mo ko ka me besi malale bele OK le rosa la bongo mobala calcule ko te ba lingi sko minga kuta ba guna nga pena ve di ye penda ndenga a c'est l'effort à Lucas nini a bali article sauté et arrive pas aux partenaire moko Nadège aux voilà tu n'es pas mariée je ne suis pas mariée mais je suis occupée maka s'est occupée Nadège a occupé sikolo ndeti boye partenaire non occupé na wana déjà arrivé parce que non na ningi tota mona actrice boye na acteur boye na actrice boye déjà par rapport à qui caleçon pété aloba na ngai déjà ngai lingi oté oh alors va payer tout mon intelté la ligne tout mon intelté jusqu'on était alors on c'est dans la paix ngapi na mu fala eza ngapi na tamona bat musube mobali pa bengi na sivana fioté moi ke lo yengi ndeti ngapi ndana alo kwa na bota manje na habité bona bana nga koloba te ka ba théâtre on est le bisanga mais so peut être vandi boy ndeza ke entre nous to vendre bête de tout et de rien on va ina des jours yo fio za lo yengi fio za mal à la tête mais là yo koto ndeti nga ba traiter nga ba bi moi mal à la tête ba faire théâtre mal à la tête tata yena kadi mais là muto approcher ngai abi oh mais yo za moi si moi c'est bien quoi madame pour naza mutu na ko sinika na ko doite ki personnage na nga pour ba rôle na trop moi mabi naza pina grâce une fois la vie na joie moi malamu na joie na film moi ya mayo mayonnaise Alain Chituka na lemba na joie moi ya Zidane boy na lela kaka bato di pe do abisa nga pe na facette msusu donc na lela ka maman sala ka mabe de wona vini joie na vini mais na rêve maman la tali maman benda talinga maman ti danga tali bu ayebi biso ba je abika oso na beti na o wow atala bité yo fuza la ka bo impoli abi yo faut que ka boy parce que le na beti lo aliboso bato bi bato mo zandeni bato ndo lo belanga ya mi balé basi maman il faut tike ka bo so na sandeni donc de là on a le biété mais ça fimo boy na linga trop et bimi c'est gamba moi mon idole c'est Sylla Bissau Beckham à Pomba Scène autrement dit on a habité David Beckham donc Beckham donc nga pende idole na style donc ngale na oya
Là na moment moké bota groupe salon on a ndo c'est Solange Mindondo. OK. Parce qu'on a mon batika na mon pas style. Là na bandi na ndo ngasko style a tropé. Nzambe pe sko sala ndeni. Premier nzonding na tourna Carib. Mara de ti banzonding ba Carib on est équipe nationale yo jouer kuna ona. Et c'est on ba tiba tête à pique. Oui non je na Carib deux fois. OK. Deux films à Carib. Premier film ka ba tout un temps na style. On obéit jalousie. Si vous tiens un rôle nini, songi skoyo. Comme ça dans les réveils. Je peux dire ça, je peux me défendre, c'est Dieu qui me connaît. Parce que je peux me justifier que je ne sais rien, na loba boete na habité. Mais nzamba bina bato ba loba kombo na ngawana. Baza conscient que non, na obimisa na ka mona bato na des jours mais na cessé. Na imam na sali. Toya te poto étaler mais justice en Nzambe. Vérité te bomi na sali banga bato beli ba pitinga ba raison. Pour bato so fana nga mami. Fana kombo Nzambe jour aux grâce. Pour cette émission na mami. Aloba no. Atuna ngai. Nade likamona kali kamo bimi. Nadej. Likambo bimi bweneni. Donc, yemo ta babi soki bo fosse na maman no ndo leka. Maman no ke sa ba boke ba anniversaire ba bêtise ndo le ndo fa na yiba pour poser na kati. Fani ba fona no funda ba ninga ndeni pona ba boîte na biso ndo za na kati. OK. Oh, parce que le message clé nini vite faut que vous peut na ba ndeko ba leka le réveil. Oh ba lo ba mabe ya maman Marlène. Bana mama. Maman va changer akete. Biso nyonso to ebi apa ba oyo to gozo ba lelo lobby te mais biso to bandi réveil ba sera ba l'ignorance tu sera ba village Tibisi. Sera va porter malheur. Ba code 22. OK, code 22 ouais. To yebi o nini maman na sala pona biso. Donc tout la ka ba place ma bête. Ata tata ba maman biso pe ba na ba erreur. Maman, c'est ma maman. Elle m'a beaucoup aidé dans la vie pour peut-être on a zalelo. Spirituellement, physiquement et puis moralement. Biso peut to yebi to zali dans les néants et belé. Na ba o ba za ba lié de retraite. Na ba o ba kena ba ku muso azo ba ngote. Na ba o ba utika nda ko maman ni ka réveiller. To yebi le so za intel, et ça pour intel data qui chemin na yo. Vraiment. Pour Andima qui a fait sa idée sur les cas joués. À ta caméra, na yo bisa ta 100 francs té. Pour bisa réveil to mine plus amour à caméra té. Au contribution ya tournage. Non tout ça la montée. To kuta mon facilité on bébé c'est mon tout on ba teti aux autorités tout na ke mami bon ko ne côté combien. Pour ba tout ça ça la montée. To zo ba qui teti pour aviser que 15 bon kuna. Et comme il peut que va foutre abiso le 20 mutamon le 20 à 18 à 4 ans donc c'est comme bon ngé bimalelo. Tu vas auto sala mais sauf à négligenté yo muto sala mabe o comprendre que na sala maman mabe na zokisa e pour bobi que muto na bo beta ke fort pour les émission ta se défendre mais biso bande ko na biso botika na ba obo to koleki ensemble to kabwani bobi que to koli pe to komi pe lelo ba star donc to ana mo a dit mu qu'il paye yoki donc inde zaboye to cesser. Ba ba bongisa ki diana maman ba ngi ko tena maman bonjour bonsoir pour mami ne bo so za moi so lingo linga to linga na fa passage obligé so là on est la fa na Marlène qui est là on dit que y a pas futilité mais apparemment Elise na fa azate eza dia nini so Elise na côté net et donc pas de na fa ba e ko maman linga sunde comédien azate za mwana maman o bisa neni mo fa ngo za ka ke ba koti ba o ba koti sai be ba koti ki ba lo wana yeza ki le ba koti ba lo wana tu zelete ko za na numéro ya falon te susu ngai na falon oza dana far koti déjà na association ngana te e fa ino c'est plus ni basi fa ni ngana zete na koti sa batu kuna par exemple abi comité ya Gabriel ya Lele ya Nene Gabriel à côté batu Karine Pala capite de la mode de ma maman à côté à Batou bijou la reine Kilimanjaro Zidane donc il y a Nicole Bakata OK bata comité ya parti Melanga donc bato on a comité ba administrateur ba na ni encore ba Ursule Pécham bango baza na administration donc so muta sollicité ba ko to comme belé makasi pour ani to ko ta biso donc ba tira tout nyonso maswano bina bino bato ba chroniqueuse ya biso ba comédienne
toza kuna na kati boza biso tona bino toza kati non ce n'est pas dit que eza kuna mutu nyonso ya to tika loza to tika no ba ranking ya bizanga tina na to sa musale mona na miso bato so rolo banini na bandeko ba comme finga artiste comédienne na ba comédien entre autres sources comme ko bima que bino na bino bo pesa ba sango na bino na ba photo so finga ba ninga donc ngo za problème nanga o bangi tellement ko ipsanga ponga no to na kini so facelenga na o yelo pe na de pas trois pas OK Lucas ko koko mo boye OK Lucas ti ba ser mo boye ba sala ba live ba yo finga ndeko no comédie po yo mona kini de o bangi na obi eloko yeswanga muko et comme peu déjà yo no ba finga yote apparemment ba zo finga ndam na ba finga ne ka pe msani o sala ngo na système ngati a finga ndam na ba finga ne pe so atale pe miso o finga na itali wana mais na bandiana na yo mutu o bazo peso basango o finga biso mama aza mama taza koko koko wana koko nanyo yo mo miyebi mais omoni vie eza sacré Bibi recherchons la paix avec tout c'est la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Alléluia. Maman, likambote za yote yokoti. Yo mesana okota mama. Zo kota mama na mo ikota on petit na butu. Est-ce que ça makasi? Parce que eza batu so ana alliance na Nzambe. Là yo simbi o seko simbi Nzambe. Eza batu susu alliance na Nzambe za ke ba lela te. Ndeti ngana alliance na Nzambe sa ba o reprocher Nzambe pekisa na lela te. Quelque soit problème le kine na lela isuté. Donc ba pekisi ngango. Donc alliance na Nzambe. Ce que yo le rôle lisanga c'est olu ki la Nzambe makam. OK. Tika. Osa déjà au sala combo. Ça les missions c'est bien tu vas dire de ces émissions ne bazo tout na biso ba question pour ba vie na biso to ba vérité bo solo kaka. Kopine yango ti. E créer mission no luketa o cheta elisanga batu baboya toli. O chena yango o bandi na ko développer. Ma copine tete ndo ya yo kalikambo. O bandi na ko développer ngo. O no satan na ko finga biso o sande bien moko le ko sanga. O ngo o fula biso. Bon biso artiste d'année la vie privée était cachée parce que exactement dans la donne une vie cachée des artistes on sera pas publier au kuna na les mois vendre mobile mo boy ba tela mobile yango donc vie cachée des artistes il y a eu le cause des volants et ça musta magazo au sala mais bien parce qu'on a pas comédien au bango ba pesa information il y a oza mwana mabe so za batu mabe so boza mobile mabe moi si mabe comment ça veut dire que yande kona yo mwana mama na yo mwana na tournage au likambo bango bino na bino ba pesa information na biso bongo est-ce que yo mo po yo mabe osala baninga te est-ce que yo finga ba yo za mo malamu ya droit donc yo za mo malamu afingo tanzambe fala afinga yo ponde ya finga baninga bongo afinga pe yo mais ngana peso conseil ya sika eza mabe salité na biso est-ce entre nous so zo bimisa on libanda po bato kutu ba di domaine te yo on pas journaliste ya on ta ba de ko ba sala mamna so ti pas fallo ni boy et koloba o se déflate de mission boy lobby ke o ke funa pas mutu mo ko ba finga biso ya po ni so mon de ko no waza lesbienne o elukete ndeko tika musalo so mon de no waza pede o te so mon de mo waza ndumba bien mi bali boy asa asone na tourner o ndele mobile te ya o finga biso zo nini ba mama poto bandeko na biso a poto na biga Gisèle Moseko zo yo kangai Dr Christian Boniface ba mima ngalo bona poto bo landa biso ba Chanel la terminus ya bo conseiller aka biso so boyo kyongo boy bino pende boza bo moni mama bandi mama ya longwa kuna bo ete biso do apona bino bino po apona biso mama bena biso ba défendre biso comme ça ba qualité et puis bata plus misala et bota misala soto sala ka et puis beaucoup conseiller abiso oluki so oyebi ngai te po ezaka pete muno fa ba musu pa découvrir ka l'émission oyebi ngai te OK oluki ata pas falon fiona na ligne cause na numéro ne falon na boire ta pesa na des jours ba bien to ça qui boité do jouer que no sema be olata ki mabe mambo sala ki na boité faux zaka boy mo sa zaka et ben c'est ngai plus aider nga na vie nzamba pambolo siko so fini nga pena ko le kapé boye pour ka biso rêver mambo les até mais mutu so pour le fini avec a fini après ça ko finga bozwani po biso to le ka na TV ndesi ko mabe ko ya bas mon ko benga ka ser pour ko fili ba ki ba ser bazara ba ser mo ba mikuli ma copine tete no pete la ngambote Ange Bola une dame très très simple donc yepena sa simplicité fait sa grandeur quoi Ange Bola donc na baraté na bengo une européenne na bengo africaine parce que bakonda foto ka corona ka ndem tepesi okuta msu discipline mikolo moi confinement mi kin par rapport à nyonso
Oui, après ça à gauche, mais droite et bombi. Ma partenaire n'a tout, je vous salue. Je remercie René Kabassé et de BXL, son excellence. Encore une fois, Tété Yondo. Babi Massou, on va te barrer parce que tu comprends que m'infiltrer, Bakotaki. So, qui comment te comprendre que vous avez infiltré. Voilà. Na bandeko ba kofinga artiste comédien, ba sœur, ba tantine. Déjà biso pour nous défendre bandit nga personnellement pour nous défendre artiste comédien na otika ngote. Ce que bien na parce que marambo finga ngane ti lundi. Ça l'a plaisir mardi changer au finga s'il te plaît. Ko bandit ngo des fois te. La question que on a une information. So fingi bo lundi mardi ça pendant 2 heures du temps live mais ma finga ya sika ya kala déjà comme épuisé. Nga pe na otika te siko. Voilà Nadège. Deti ngai Nadège. Somme to moi bi. Il est déjà ta mukuse nyama. Na mukuse mo changer na ko mulaiti na mukuse c'est le auto rappeler nga ga za mukuse. Na ka mwindu. Oh bito jango munene boya za munene. Mais munene ya santé. Ya santé nende ba célébrer mo ba to lu ko foni vanda no boye mama. Je te jure. Ça va pas toi que kuna ba ke beta tonga. Ba ko cha biloko. Ba ko cha biloko. Bakenda ya munene amela azonyo koma na pongi po ani so akoti ba super apeta li folie azonyo koma na pongi ata ba benge musala ya reta po ani ba vitamine esenga te ka kita erana de fois na moi pongi est-ce qu'on a masalo naturel bo fana no faut comme ça nzambe. Je suis désolée. Nadège Moyo en tout cas ba tantine ba sœur ba sœur ba tantine to bosa ba congolais to linga bino mingi toujours neti biso to biza musala biso to tikate ko malamu ya artiste comédien to kotalisa makambo ya malamu ya artiste comédien bino pe to ka bozi na bino initiative ya kofinga ba artiste comédien mo baraka tango ofinga mutu neti nga ko interview ngati ko makambo ba bosolo ya malamu ya artiste comédien donc finga nga pe na continuer déjà na ko muta ko arrêter ngate parce que c'est mon travail hein? C'est mon gagne-pain c'est mon gagne-pain de toutes les façons donc voilà quoi. Continuez au finga na pese ko sala nga plaisir tiana ba kombo na nga bien comment pe na kombo lobela kombo na nga trop ça me fera plaisir mais kombo no ti na tanga micro mais kombo no itanga makate na émission na na déjà mot de la fin na yo so ça va dédicace na 2-3 personnes to si ça tout comme la journée j'ai nengena epenge pour moi le moment oui tous à unis tous à soudés batamuki babi l'union fait la force. Donc konyo yangai konyo Marie Jeanne Bololé konyo ici pechanga si la bisalu belvi kandi aida kapila petit na ngatenga bien moko donc aida zanuka yo donc asenga bien moko de moi mon respect ni c'est da moi malamu respect na linga ki makasi donc tous à unis les muninga opela yo ya ko soutenir pour mata parce que les amamba 16 ans. Donc, moi, quand je reprends dans 16 ans, aussi, je suis pour la poudre, au fin, on peut battre, au crayon, on peut baiser, on peut bépo, on peut battre, donc, il y a quand on molo, bouger, tabatchango, donc, lampe, sur batchango, on a stambetou, et puis ça cabe à nino, parce que, c'est déjà lampe. Dès que on a adopté, on a vécu dans le roi ici, péchant. On a adopté dans un bon. Dans cette discipline, on a plein de femmes. Dans cette discipline, on a mutako traité ici de orgasme nga etali bangwana mais nga na bi na yebi pour na vendre na ye donc elle est sympa conseiller nga mingi le lopé mon amour c'est se ressaisir boyer sur Ursule tout comme na vendre na idole na nga si la bisal beka ya na nga na kenana na ko to vandi asanga na il faut dans la patience so zo jouer bien tabi telo ko tinga te to bandela o bandele loko. Donc mutana souci na yo tellement na porter combo na musala donc faut na ça on peut bien pour ba fleur et zongaka donc merci beaucoup à toi Falon Bitodi nengo penser ki na ngai eza plaisir makasi pour na ngai et merci à maman Marie Hélène Lota maman pasteur et merci à Far Mobimba pour na musala bosala pour na biso na remercier comité Mobimba banda na maman Marie Hélène na moni Nicole Bakata Karine Pala na moni Sipe Changa na moni Pati Melanga ma grande sœur chérie wana ya na ngata na tort apesa nga raison Pati Melanga. OK. Donc na pesi merci beaucoup na équipe Mobimba oui Boyembinga awa et puis na pesi merci na mon autre et moi Guilain et Goyon les grands charismes. Donc on a fait sur mobile mon bon habité quoi je veux dire so bandela mon qui fiancé ah Falon on nous le bisani mais moi quand deux autres qui là s'il te plaît ah non babi so ta bandela mon qui veut dire faut Guilain Goya Zalaka
Merci beaucoup à toi, Dr Christian Boniface. Merci à Gabi Panzo. Me dit Gabi Panzo. Mimangalula. Merci beauté. Na pensé aussi à ma soeur Rita Mukuna la perle rare. Babi veut dire soli penda poster ça bien veut dire na benga système ba poto baneti awa commande ya kanango contacter Rita Mukuna la perle rare. Rite beauté. Et ici la Mukuna la perle noire. Ma fille Sainte à Congolo, donc anniversaire na yo et les cas qui déjà lobby. Donc merci Nabino, vous pensez qu'il fallait bitodi, vous pensez qu'il na moi la c'est un cas merci. Aïda merci des cos gabana tela. J'ai vu moi dans moto mobimba. Je dis célèbre ma maman Marie-Hélène, groupe les réveils mobimba, ma petite sœur Déborah Izizaou. Voilà. Babi Chana terminé, c'est son avocat qui est maman Zizi est là à Chama business. Je dire Balobi à Maria Pindi la fille complète. Donc il y a Olivera Mousso ma fan. D'accord, merci beaucoup Nadège. Camarade na oyo, puis faut na voir que accorder na favana na voir camarade na oyo, camarade na Congolo Sabrina Congolo moi ça dit ba la respect avant da wapi. Bino bote pas avant na kana Libreville. Mais a solo la maman la Jessie. Voilà, merci beaucoup. Sabrina Congolo, hein? Ah, Sabrina Congolo. Voilà, merci beaucoup. Permettez-moi de saluer mes partenaires très efficaces. Mes partenaires très efficaces, mes partenaires, encore une fois, bango pas bango, le billet vert n'a jamais été confiné. Depuis ma maman, le billet vert n'a jamais confiné. Je pense à Tété Yondo, ma copine de dedans, ma copine de cœur, Tété Yondo, poids lourd, donc je sais pas quoi. Et je pense directement à Ange Bola, la grande dame, la grande dame Ange Bola. L'incarnation de la simplicité, ça aura tellement bien ça fait na gauche droite, merci beaucoup à son excellence monsieur l'honorable René Kabassé de BXL. Je salue également voilà Pistis Moutindu, il faut la wana Pistis oui qui va te OK masu ano va te ba qui te mais yo tika Pistis Moutindu. Je te salue, je salue la dame au grand cœur Eridine Dungi Mami on est ma cappuccino depuis la Belgique. Je salue la grande équipe technique qui fait toujours un travail remarquable. J'ai des très bien habillés aujourd'hui par rapport à Punda. On mixe, c'est bon, on canne na linga. Voilà. Jordan Panzou. Olbaki couple ndoya non ndoya na niki ndoya. Voilà. Couple, voilà, merci beaucoup. On se retrouve au prochain numéro. Restez toujours connectés sur Nouvelle Tendance. Déjà, tout à l'heure, vous aurez une émission très spéciale avec un artiste très spécial. À tout à l'heure sur Nouvelle Tendance. Donc, Namuto aussi sur le s'abonner rapidement pour mon habillengue. Il y a émission plein des acteurs. Donc, je vous fais bye bye.